Mwana makutu malutantu Vuba mumasa matia Munzungu Whoa. Mwana Tumawila sedia kumwana Tumawila Pire petit, nous avons pire petit dans la confiance, hein? Ah. Mais non, dans la confiance à pire petit, hein? Yes, solide. Oui, moi, ça c'est dans la moto, hein? Et c'est pas une spécialité, mais on a fait moi, ça c'est. Eh, yo, on va passer bien. Mineur, excusez moi mboka na biso ekomi likambo oyo soki oyo mutu alingi mineur oyebi oyo ezo oyo leta azoloba oyo leta azosala oyebi yango Ya obanga nini? mais nazo comprendre chiffre eza nini na âge na ye wana aki kozwa mineur 15 ans ngai biso bagarçon na baye balobi na ngai soki kaka mobali na yo atiki mwasi na biso te toreporter plainte parce que ye moko mwana ngo garçon tokamusanga azoloba ke ye moko talinga mwana ngo na 14 ans akomisi na 16 ans pourquoi chiffre ake kolinga eke kobanda na esika donc soki bakoyi chiffre bakomilie chiffre bakosambusa chiffre likambo boye yango chiffre yango eza koloka o eza kisi o ndako na nga mokolo moko tayebisanga ke na sambe to okotala te na chambre okokota te mokolo moko te siko nazoyeba te akoma na kisi o yango ekoma kotindaki kolinga mwa bapetit chéri wana okoyeba te koma nozoba ya bilingalinga oke olingi mais azopesa mwasi na valeur mpe mwana bato ya mokie ndenge wana chiffre o risque prison en plus garçon naki koloba na nga ke lokwa ye alingi mwasi na nga alingi kotika ye te nga mpe na kobima na yo nga bien mwa mwana na moto azoloba azoloba boye na courage akobima na ngai aobima na yo ayaki kokuta kutu mpe na lave main naosuka maboko oyebike mwana napesanga bise apesanga bise mayozotiki mpe bongo ata mobato okobeta ete ata na mena nsesi asalaki yango deja si apesanga deja nazalaki nayebaki te kiakoma ntina nivo wana mais sifo babotami bango nyonso esika moko baza makila moko mutsopo moko mais pourquoi ndeko nazosala makambo oyo azosala te kasi sombana yebisa ye soni moto aondima te yebisa ye makambo ndeko nazosala ani asopeso valeur te mama fandisa na mobali na yo mekana okosola neko parce que nga babétise abongo nazomondia eza ngai motu kutu azwi courage azonga swa mpe numero ya telefone na ngai nini obenga nga nzambe na mama mosusu mposa koseka na kanda don omonaka bo motema nange apesa numero ya telefone yo mpo ozwi numero ya telefone azwi yango te kanda se matima na kosala nini bilanga okito mata okobenga nga biso si tolingi yo donc na makasi ko mais komona bana wana baa bakuluna ti soki bazalaki na bamachete na nsima nakoyeba ndenge nini moko lobi naza musicien kozala niveau wana te musicien fere to fali soki otali bana yango ko nayebisi yo okoka te namona ondire ke bakoboma ngai surtout nazalaki nga mona kati ya lopango bakosanga mpe mabe mais okembani na orespecte te sans blague chiffre orespecte te marius lelo na oyebisa miti ono nasikaki mwasi na ofandisa na mobali na yo sola na mobali na yo ko nyonso onaka yo te ote sonia se comporta na ye bien ya na ye pasani bien bolingana kaka talelo nayebaki makambo wana nyonso kobimisa yango nayebaki aza kati na ye mais mobali nazondima te ke grand frère nazosanga bongo mais c'est parce que aza baduti ayebeli ndeko na ye bongo te yango ngai nazokama nazoloba eza kisi to nini oyo chiffre azosala ngai mbala okokomisanga ntina niveau wana te baninga baosobakotonga chiffre bongo ne kaka ya basi ça va chérie ça va Marius ça va ouais non moi donc fala ikutu mokingi te nabengaki oyo yango telefone esolo ya non mais téléphone atikaki na bosaki ku téléphone awa lelo ozokisinga kutu non ezali je crois ata mosu likolo ya mbeto ouais donc lelo ozokisinga mambango mpe yango wana ofali nazwa appel moko boye ya bata france wana bangi na kanti kuna mobashif herve molingi evaki abenga d'accord herve
Nga nazo comprendre. Tiens, on a place à qui me bali, on a place à chiffres. Hein, chérie? Nous allons qui a mon si et pas chiffre. Mais pourquoi vous avez chiffre à ça là? Vous avez ça là raté, chiffre à ça là. Pourquoi? Hein, chérie? Oui, ma camoza ya minene chiffre à comment obimana na moi na moko donc on a pas fité. Moi na moko boy mineur il y a 16 ans. Siko ba mibali ya mineur wana ba eko menacer Marius na ndaku. Moi bana ngolo kwa ba shegelo kwa ba kuluna ba eko menacer na ndaku chiffre linga moi sina bango ceux qui ba sakani ba ko porter chiffre plainte et puis ceux qui ba sakani ba ko bimana yé ba ko linga moi na mobali ya kuluna apesa Marius numéro na ya téléphone abenga pour que Marius comme moi. Est-ce que c'est normal chérie? Non comprendre nous t'étant sous supposé ba valeur grand frère na ngate. Est-ce que vous avez un risque pour la Marius? Négatif à la yémo nanda kubana wana yo kanti ko lingande ba lobike ba obima na yo kanti ko bima ka na façon que ba bima ko non ba ko ipo ko côté les jours nanda ko ba violer astika la yémo nanda ku chérie ko côté la ka chiffre ko côté papa faut que ça na grand frère solo na yi asa eno mungu ba respecta kai asa ka non wana yo tozoloba siko ba makambo nyonso zo ça est-ce que ça mon 16 ans est-ce que Marius za zo ba po mi connaître ko pesa ba chérie pour so ba pesa au rapport luka yé ba vérifier au ben sa grand frère non solo ba au juste zani o yo ka épée hein asa mo mkete po yo kosa ba makambo minene boy chérie. Mais peut-être ceux qui ont eu bon on trouve combien en football. Mais c'est ça, il y a un moment est-ce que vous avez prié paix. C'est ça madame sous pesa les spirituels. Pourquoi c'est la ramza mais makamuta et chiffre à soyer ba mama osala. Hein pas sonner. À soyer ba mama osala. Pourquoi te la raya na hôtel. Mais yebi to koni na grand frère bon te grand frère zaki mutu moko. Même muta change te papa. Vitalité, mama pas c'est tout. Yebi te na okamba. Tiens linga yo za grâce à est-ce que ba camarade chiffre ba camarade na yo. Moi te ba camarade ba bebisa ba. Chiffre nga na yo so ko mutu ko yo zone limité. Mais Flor nous a témoin, hein? Grand frère avant d'aller juste awa. Joue to so la na ye. Maramnos to Marius a mais oui, par rapport c'est ça. On a bien ôté. Ya solo. Écoute, il y a condamné le bique. Nando qui n'est qu'au fond d'ailleurs, pas parents na yo, mais c'est ça. Quand n'est pas condamné. Kasi moi là, na ye moi là, ça y a que pesa par rapport. Ernest Marius ko pesa par rapport. A éviter famille na biso na makambo belé. Flor. Épinos. Mais pourquoi tu dors comme ça? Hein? Il est très fatigué. ayebisaki nga akepa mama akoyepa mama oleka na chantier na kinkole po basisa mosala wana na nsima ezowumela baki ye mopenza ofanda wana po basilisa nayebisaki okozala na susi te nayebisaki o nyonso nga momu na banoki mpe olandaka liberté te liberté c'est un aventurier tout fait oyebike nga mna depanake bambongo olanda ye te aza aventurier epinance bando ovandaki awa abaki ozwela ndako ye ezomona lisusu nalobaki na yo kokipe ye te so nainsiste omona tinga na liste noire c'est vrai nayebi te liberté makambo osala so ozoyeba nga na zemi ntango yo obengaki ye wana tozalaka na ye omonaka ayambaka te nanga mpe natalaki kaka bon je te dis ayambaka te natalaki kaka nakanisaka kutule moko boye tonga nakei bokosola nzoka rien epi liberté motanko donc asala nango esprit liberté motanko nganda moni osama mbuya osala wana ngai alingako te oyebi pourkui ekoti kwa mpo bayaki yo kokipe te kozala na susi te obo oyebi babilo na osela tokende meme na boutique on n'est pas trois phases naza ndokuna napelaki yo bafort oyebi nde nasala kokolandaka ye te donc kuna nazaka na liloba te oyo alobi oui non est-ce que oyebi kutuka ya na fille moko wana aya koloba na ngai ke oyo azaleki ya camarade oyeba camarade de liberté paso oleka camarade na ye fille yango komona eminange aya na ye kuna oleka camarade na ye ngabi mais ba liberté azala mwasi na ye na ndako kuna te madame na ye kolinga te et surtout lokwa fille wana yaka na zemi
madame na ya kolinga te yango yaki na ye mpa na ngai Marius, yo moyebi modele oyo bozopotana nano na ndako ya makambo mosusu esili nanu te ozwi aki kozwa nani mwasi ya camarade na ye ayo otiela yo puis jeune fille ozwi otie ye na ndako mwana monenge alataka non chérie c'est pas normal eza normal te normal par rapport à lui liberté aza camarade ya grand frère soki aza na problème nga chérie osalama te nga epa na nge esama te mais c'est la famille c'est ça c'est la famille te ko c'est la famille te toza bagene c'est la famille te flore mwana na biloko alataka tala sikoyo bacomportement nga kuta epa nanga komeka te mokosu nde tofana oye petapeta camarade nanga lobi na tialeki yo moko kuta oyebi camarade na yo azokende na mabe il faut mpe koconseiller mabe par rapport eloko nini ya mabe oyo ya sali banda bamakambo apesi barapport wana yo lobi na ye te pwani eloko nini ezolakisaki eza ya solo nde nani chiffre awanga nani ebongo eloko nini elakisaki oyo mariso azoloba a eza chéri sikoyo makambo nyonso ozobimisa ya minene openda ezaka akomonte ka eloko moko ya monte scénario chiffre soki aye abombaka manzaka kuna chiffre akoma nkoi chiffre des fois ya grand frère eza preteli te nalobaki ngo awa mais ya kindumba nazomona ngo eza lokwa di nouveau osalelanga bafiere wana te za kimia olobi nini nayebisaka mpe cour tozala na groupe d'intime te mais awa ntango ozala aesonaka nde ntango ozala na ndako sala benzombo wana na kolanda kuna na kotuta oyebinga mpe bien anga nzala ndokanganga mabota nga mona yalingi nde kobota lisu te nabeta te po soka komi te nayebeke fo yamba yokomi chef nga nakomi bozoseka nga chiffre kaka natiki nyonso nanga mpona liberté natiki boma na ye oyo afutanga nde yango oyo nayebisaki yo nayebisi yo deja soki ayaki na awa po abwakisaki yo deja mais sikoyo aotala ndenge oza mpe oya mpe vrai chéri moya tika oboye eza te yango ayaki no awa mpo nga na bomba yo kaka mais na ndenge kaka système tala epinose moni yo nde oza boye kima tozokima nini toya te epinose nayebi te ozonga no ndeni ozala na susi te ozala na susi te na osala nyonso na miniti oyo loba na oso oza na posani na miniti oyo kaka oyo nyonso ozosalela ngai en retour mpo nazongisela nini wana profit mpa na nga comprendre te epinasi tano ndenge ozali donc nyonso nga nasalelaka o donc okomprenaka no te comprendre ata lelo nde na pusani pembeni nao bachifre nayebi te so yo mo ozoréalise mambo oyo ozoloba oza camarade ya liberté naza na ndako na yo na mwasi na yo bachifre mamu yo ningo olukela ngo ningo otianga wapi omoye femme na mara yonayebwa age moko te yo oza nanu peti na ngai nalingi nanga vraiment makambo te meme esika ofanda naza nanga esika ofanda te ana yo ofanda epa na yo so mwasi na yo ayokodécouvrir ke nazalaka na yo bachifre nalingi problème te epinose est-ce que ebi ke même makambo aleti nayebisaki osala mobali kuta yo moko akotika ntango na oloba noki aza aventurier yo oyoka te asali oyo ata leti nayebisaki yo esi osalaki yango kobanga eloko moko te meme mwasi nanga aza na ndako ye aza mwasi comme mpe na koloba na tie libanda na bandi fina yo ezala calme epinose ozala décidé d'ailleurs so mpe na faux pa mpe kola mosu kobanga na kobakolo mpe boro ozolanda vrai aventurier ozolanda ana eloko asaelo te ata sikoyo na koloba nobenga ata sikoyo omona oyamba te me nakozwa telefone wana bengi omona oyambanga mbango ngamu na depanaka ye so nga naza te liberté ovivre te epinose naoyoka ngo ozoloba te epinose kobangi
nsima nazongi mutu ndenge frère ebola aloba namoni te namankaki grand frère nasalaki mabe yango naye koseskize ezanga te mopi mosusu balobaka entourage esalaka mabe bakosa te bayemba papa na mpe nayembaka ya so masa nozomona to losongi yana ve ndoki munene bana bango babotaka ye kuna kombo ya diama ye mona kikulu na longola kombo ya diama atia kombo ya to losongi fe envoutanga biloko nyonso ntina asalango nga mo conscience nanga kutu eyebaka te epuis mpa na biso balingaka te natambola na ye so natambolaka na ye c'est parce que moni biso toya bamesien lo nzambe akosunga mpe makambo ye efungwami naoza na mposa sentir ya bamaître niti te bongo ve nakotambola na tv nga na studio natali na gauche natali na droite nake kopeta mpe baporte fe nake mpe na ba yolande kimasa la petite ozebele la perle rare ayebisinga no adeba na nyonso oyebisinga lokolo omakaki grand frère wana kende osengi pardon parce que mwana moke okomakaka mikolo te puis oza star yo nzela eza na omolai yango moni ve na ye tya na se epuis naa na studio ve na yembelo mama na nzembo mais mbongo eza te nde kuna aza na ye biso bamisien nde toosala ndoki baa na studio banalobi vraimen libéré bomwa mike mais eloko ya ti yo moyebi baperiode ya bafete yango bapeti bazwi ni soso mpo makambo eza te me natali te ve azaka grand prêtre ovi oza grand prêtre yo a niveau mona ba 25 belanga le cordon oza ba niveau mona ba maître 7 million mutetela ve nanga mwa azaka na France na mbuta longi wana na Château Rouge wa ba niveau mona ba bango mais na nenga kimi yo zave tchana se soutenir nga la leki na yo boss chiffre neuf mobali mbinga he omoni anga ya ve soutenir nga la leki no soutenir ngalongwe poma libato kipanga te oyebi teke mwasi apakola mafuta naliaka na ntongo nana mutu te apart yo nabengo boye kotyanga baliste noir eza nini nakasaki yo elombo oya teti kokatelanga bapele aire nyonso libato kaka nga na soni yebisanga so mpe na tele mpe na nakira basoso baododanga te okasi na okubuka na nzuka elibato nongala kaka nongala yo ndo osa buzoba nga nde zoba no na osipi yo mpo na lingi ta baliberte liberté nga mwasi ya mabepe te na obondela yo na olanda yo partout liberté osango yo mpe nde oswela nga décision finale nayeba no positionne te po tisko na ocomprendre yo mpe te moi personnellement je m'en manque et je me contrebalance oyebi ngai bien ndenge tobandaki ndenge tovandaka mpe na niveau tokomi ngai na ndenge obebiseli na bebisite wana selo makanisi ya binoche omoni ces derniers temps tout le monde souffre naza lisusu na bamoyen oyo nazalaki na kote vi pandémie oyo ya covid-19 baactivité tout eza bloqué monde entier c'est pas moi seul mais toi mon amour olie ozala pene na nga pour me consoler obandi sikoyo kotuka motema na ngai obandi kosala makambo ke mpe opesanga mpasi or moi tel que je suis makanisanga nyonso eza epana epinoche mais faute de moyen lelo epinoche tokutani na yo a quelque part koyebisanga ke oza mwasi ya mabe te nakomi konéglige yo eske soki otamboli kolinga yo te soli mosala vi na osala vi na yo epinoche mais oui parce que oza kosala nga comment dirais-je oza koprévenir ngai ke oza déjà na bamakanisi oui po ebibie ndenge nazala na motu te liberté kolia na ngai nyonso yango eza mpa na ye oyo mpe se eloko te non vivre ndenge nini nayebi te soki ocomprendre te osala semblant ocomprendre te pourquoi bino mpasi baongana na babienfait ya bato boye depo ozalaki na bonga kuna ti oya awa eloko netinaki olanda ngai parce que babienfait nangai mpa na yo mais lelo towanga nango epino tozala bien parce que mbongo ekoya nango yefani ya motambo oyo tieleki nga ngati nalandaki yo aya mpo na zemi dolingaki nga koma na zemi mpo maltraite nga c'est ça non ka lelo ozolanga solution te soti nga na yo ti obimanga na nsima nga na ndako na yo peti na ngai moni mwana mayele ndenge ayaka peti moi je suis un grand responsable oui nayebi te ata yo olobi osala misiki obwaka
okana te babwaka chiffre 9 nayoka mabanga no ve yango songa na décider fona sa elone nzembo écoute ve na bosa ni fota okomela na liste na relation na yo bato nyonso linga na bwaka na nzembo no fokoma bango na bwaka bango ebi yoza pitre eti oyebi nga chiffre 9 en tout cas na gardaka dignité na ngai d'abord mpona azala tout droit eti osalanga buzoba osalanga buzoba même na quartier na veni na ovanda je suis humilié fezaki bamfutima ya masa na tolosonge fe aza ndoki je suis humilié mais na bonzambe moi je prie beaucoup na bonzambe na ngai petit je te pardonne merci en tout cas merci je te pardonne merci namoni oza petit moko oza très sage ndenge oloba emasano wana amfutaki yo ve amfutanga ko baprofesseur bimi na église donc nde eza afonaki epi na retraite mo ya 1 mois parce que akotisanga na baesprit mobiki alinga alianga ah bon oui chasse pasteur timothée tiango ale vainqueur ezala na tiango yebisi na bi balingi bali opo moninga no wana akotinga na bamfutima mais pourquoi olanda balinga bongo kozanga koyeba ve kozanga koyeba ndoki munene masana tolosonge yazotala makambo mwasi na ye yo okotele pourquoi oyebike na kokotia ye mosika me na otala aza na eloko te so bakangi ye nani akobundela ye moi j'ai des relations nayebi ve komona boyebani na bato minene moi j'ai des relations il faut faire attention même pas epa na ngai mais ate pa bato mosusu fo koyeba ndenge nini akofanda na bato lokola yo yeboye nalobi deja nalimbisi yo mais nayoka lisusu lisolo ya mwana wana te ka quartier bazobeta d'ailleurs pour ton information nazoyebisa oke il faut nazala na ole mosusu na quartier bamona ata yo mpona efface bango mémoire po ezala mensonge po ezala loroi mensonge moko boeleka moyekaka nde togangaki po ngai asalako na volonté na ngai te na mvutima ya masana ngai aza kapable bakokota mpena chaque lupango nyonso ya bango nyonso ezalaki lokuta mama nyonso tosalaka chiffre nepo ezali lokuta so na bimi kuna na kotia nyonso tozalaki chiffre nepo ezalaki lokuta parce que nasoigne te nasoigne ngai alingaka rankine te ngai na famille catholique preuve anemoni ma marie atondi gracia nayebi elo oni na osala oko olobi okoyana nanga moko nakotiso na ndako ye wana obi te mama donc oyebi ndenge nini okoexplike yo oza courage okoexplike bien olobi mama te ezalaki envoûtement vie azalaka ne bien masa wana likolo mwasi namona ye kaka vie ndenge apesaka ne bato mbote vie azalaka bien plein na veni nde akreaki eloko wana nzambe azwa lokumu masala mfutenga nakenda ti komake na mere ya biso te tokenda ti chez yo na palais tomaka na mere nasa bamfoutima nayebi yango très bien mais naokotisa o studio merci ve naokotisa studio donc belela komona nga kaka ndenge olobichiffre 9 oza na nzembo mobimba epuis clip na osala ngo na ndako na yo clip na yo osala na palais en plus peti omona nde na ofula o soki mpe esprit nange etomboki nabwaki yo mikili oke continue babiloko nabwaki yo petit poto c'est rien awa nde mbongo eyali poto c'est rien awa nde mbongo eyali lokolobi wana bamisien na yo chiffre 9 mobali mbinga chiffre 9 mobali ya bato pour ma mère alors pour na badiso na mère Marius Mangwana chiffre 9 bala bato bafutakaka merci boss eza lokwa crédit donc ezaka nasali po oyeba valeur na ngai merci wana kutu biloko ya mike merci donc na vie il faut koyeba kogarder barelation ata mpo na ngai ata mpe motu mosusu en tout cas nde nazali na kanda peti bolinga bosuka mabe mais nyonso wana nabosani na ngai mais vela kopesinga ata badollar mais eza dollar tinakati ta mosu osali confusion nde ezalaka merci ve naokende mpe oyebisa yolandeki masake olimbisinga parce que ye moto atindenga abayekende koseskize pa grand frère no wana yolandeki masala petite ozebela perle rare ve alimbisinga
Eh, ta liberté ba. Donc lelo opinion so wanga na ngai lobi ki na chendo zemi pona piéger pona maltraiter yo. Mais avant zemi kota, o dès que on a plus dans besoin kota, ce que on est que na capable de ce que mbele tinga na responsabilité. Donc j'aime pas. Teti na yo na linga kyango. Na linga kyango. Na vila kyo. Na linga kyango. Na vila kyo. Yondo za kite, tu parce que na epse ko na ba période ma be yondo linga kinga ko na piège na yo. Liberté. Ba constat kola. Ibala bien ya mbongo na poto. Ngana tik bon na landa. Mais allez-y, ça choix na yo. Na zemi na yo, na sa choix. O Qu'est-ce qui peut faire zemi na ngai? Parce que moi tout temps il a raso ko manda ba to ko ta ko na ba. La bonne na takola na. Tu na bi constat kola na Londres. Tani na kozala mo poya ti boma ke sente ngai. Liberté sakalanga. Mais bien. Liberté so rappelle. Et la deuxième fois on va moi petit ça. L'autre vous avez ngano na Lubumbashi na Mariano. N'est-ce pas la différence? Je parle beaucoup. Oui, bisingo papa nous sommes un peu bonheur moi pour faire na yote. Banaza ba tona po ko mutanga tanga kaona. Lelo bandela mo lisusu. Nyonso na po yeba esika yo changai et la secret to komisanga. Liberté. Non seulement maman na baka, maman na trouble bingate. So zwanga pété, oyebingate. Non tchelo trouble la foyer no zanga même moi la mai. Na kuna ba posa ba midi à 14h na on était. Nga pesa nga solution papa. Yo solution ezati na ko bima na yo. Sima ngalo toketi na ndaku na yo. On go zwanga pété ko bien. Et puis nous chowa po chezemi, okomi mbomi mona ndeti yo champion bundi kombo gagner ma peka likolo. On okosa. Nous malé. Vous allez pas tout mon inasi. Il comme gros la monnaie de ndenge ni pas trop besoin de solution. Pour la nanga par nos questions nanda pour les solutions. Alors pesa écoutez malembe dimanche. Ngai na bomo na yo na yo ka. Non na mo limisa ngai. Na suis conscience. Ezala muke, ezala ebele na ndo lokona tikelo pardon mon amour. Combien de sengate pardon na age on na combien nango ba mona moka muke azona na sima boye eza soli na ngai. Alors pesanga valeur, pesanga molokum. Je prends acte na makano subi ko zo pe décision ma bête parce que ngato ne ko to kabonate. Pesanga temps et moi prêter mon lokuma somo ngapena o tikela. Nous ngana ko so 4 jours. Ngana ko so 4 jours. Na fait ce temps. 4 jours. Mais après 4 jours, on a notre solution bien. Nous avons c'est comme si on se engagement quelque part. Engagement. Pas besoin de me putain. Vous avez un séminaire, ceux qui m'ont bien beaucoup de la passe. Mais oui, je vous dis. Mais tu as dit. Oh. Non, qui m'a chéri. 4 jours. Bon, ce que dans des jours, on a opéré ça au cas. Non, c'est pénible. Parce que ça m'a été pour passer dans mon boîte. Oh. Dès que ok, nous devons faire un sac qui m'a $35. Il faut que je sois ça qui a. Il paraît que ça m'a bien mon ami. Vous avez bien mon ami. Oh non, c'est mon PC. Non, PC, on a mon bel nom. Non, on finit au PC. Non, non, tu peux ça $35 qui ont. C'est ça qui a abordé. C'est ça qui est top. La chance chère, on a ballon, on a ça bien. $5. Pourquoi nous n'avons pas quitté ma casse? On a quitté ma belle pointe. On a pas sa valeur. Il aura pas eu ta rapport. Il va rater. Ngani wa $35 c'était ici. Taboui, moi ça c'est na zemi amour. Ah, bitof to fait moi na raboui. Ngana ko yeba ke so otika ngai risque. Risque, ngana bomaka bato Bonjour. Bonjour, chef. Pendant. Merci. Donc, on a mon voile pour papa, donc, ça va. Eh, ya chiffre. Non, faut le voir pour y battre. Non, non, pas bailo. Bailo blanc blanc qui n'a pas, c'est pas grande sœur camarade. Ah, bailo blanc blanc. Bonjour, maman. Ça va? À part ça, nanda koundé. Tout ça, il est bien. En tout cas, il y a un tout monde dans la tête. Maman, tout n'est que au couteau, à mon encala.
aoba misala na bino oyo mais ya chiffre obi ke ya liberté otia désordre na famille impossible akomolingana camarade na nga secrétaire na ye kutu abengi ngai ye ti awa mais il faut mona kofinga ti wana kofinga te afingi biso bandumba o napekisa camarade na nga ti kokende oluka ya liberté na mosala na biso kofinga tondisi bato awa tu peux pas imaginer oui ndanga makuta elekeli nga nake mpe nakutani ya liberté na tuni andimi avoué na ye andimi neke alingaka camarade na ngai naoyeba te so na osala nini ayinga kwetisa trouble entre nga na camarade na ngai esimba te moto abebisa camarade na biso nabengi kutu 16 ayebisi nga wi jile ya na bino alingaka ngai alingaka ça fait 2 fois ngo azolingaka me ye nde azoboya parce que noyeba te entre bango balinga nazoloba vérité kuma ntina akende kuna oyo akende kuna na bureau secrétaire na ye afingi 16 plus o amonaki so akenda kodéranger kuna na mosala te nga mpe na comprendre te mama nde ekende boye ekende mabe karibu ayoka kuna camarade na nga ngamu nalingisi ye epai grand frère na nga mama akoyoka kuna na nde ekomaki o camarade akotya troublement na famille na comprendre non te yo sola na ye nano nga mpe nakomolembela ngo bote yaya boye nazwa ye wana poso mama ayoki makambo nyonso yaka na mutu na nga ngai camarade na nga 16 plus sola na ye nano nalembi mpenza sola na ye nano en tout cas Julie na regretté makasi comment liberté akosa eloko wana donc abanda makambo okala ese umeli eumeli ko ya chiffre eumeli ando tie lito ebanda kala on va kuta lo kutani kwa ndeza ya solo ali pour secrétaire tial a se déplacer kuna bureau ya tial ndanga a na maison a lo ba c'est que bon na comprendre bango nyoso na comprendre na lo ba vérité na lo ba lo kuta en tout cas Julie vous allez qui na ba bêtise wana na moto na kokondi ma jamais liberté ça la rapport parce que moi chiffre 9 je n'aime pas de bêtises en tout cas na ko solo na liberté comment ça s'est passé comment on a évité la liberté na rapport na té bon on a évité ndeni bino bokolela parce que moi c'est un ami bon bon je n'arrive pas à comprendre parce que depuis que nga na liberté bon non non mon ene bloc on a été bon yo zo rencontre je ne sais pas si c'est des rencontres mais yo pour ko sangate nga même na musala ba benga nga pasteur parce que je n'aime pas de bêtises je n'exporte pas ça tu vois donc ce qui liberté en tout cas ce que ça bon liberté donc ici na rotika na otambola ne juste eti joana nga moko na moni ye na otima campagne pa accélérer lenga kota ba robe moko ya marié yaki mais na moni nga moko na kitamo magasin na tuna owanga ye nyoso wanga na kame ya 16 plus nde avoué ke ebisinga ki non na lingaka ye bon na ebité la vie na ye biso to pesa ka conseil te ke bande ko makambo sala neza bien te ote pe biso famille en Jésus la te karibu ayoka kuna o camarade na yo ya na bino tolembi penza yo ata bino moko excusez-moi na pona terme mataki ndumba ngopo na wapeti na bokota tina baleke ba camarade na bino et 16 plus donc bali na ye aza grand frère ya CV ki ana lwana na mira emujinga tambo na ni na poto so ki makambo ata yo moko botanga wapi karibu so ki makambo ngai nanu surtout ngai nanu ebi ke 16 aza camarade na ngai otanga wapi na oyeba te place akotanga na oyeba te so na obima ndenge ni ata yo moko manga place nga naza na obima ndenge nini Julie yo po ebi mira emujinga tambo oui na ebi oh comment oyebi ndenge po wana baba passer na biso akati vraiment moi c'est la liberté comme tu as ici po biso na bango to kola parfait mo oui parce que liberté mutachaka ngane en contact parce que yeba ça la faire rappel na va pas faire donc yango to sola bien en tout cas ça va très bien il y a pas problème wana au moins que ça la bien donc liberté c'est ça que je dis liberté donc si ça continue comme ça on va identifier liberté Geko wanga malongiko Salam salam Geko wanga malongiko Siwatile